Mbote ba tata, ba mama, ba ndeko balandi, lelo dimanche le 7 novembre 2021 tozwami bongo awa na Nkamba Yelusalemi ya sika, epai wapi tempelo monene efongwami mpo na kozongisa matondi na Tata Nzambe na ndenge abateli biso poso mobimba. Nde na yango tokolanda message ya Tata Mokonzi wa bule mpe Mokonzi ya lingomba Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo abongisi kopesa na bana na ye ya mokili mobimba. Na yango tolanda. Tata Mwanda velela. Tulombele kwa tata directeur du cabinet. Place, repos. En place, haut, debout. On laisse. Kasi na kati ya banzoto mpe na milimo na biso mikakatano nyonso ya moni Satana bwakama na maboko na yo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Six, marche. Tata Molimo Santu, Tata Simon Kimbangu akitelaki biso kuva ngo luteti tomba yeku yeku kalonaka wa kaka ko momoko mani lwena yando kutuvana lo tina tulombele kwa senyeto tata mwana matutelelaka tokuvana totefaki. Bika tokubika moko kasi twabanga Tata Nzambi yango te. Mokuma se wane Tata mwana lwelela. Mokuma se ye mwana ye Tata mwana lwelela. Tusamba. Entsambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwalya mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Mokili toyaka tozali bapaya. Tozongaka epai ya Tata na biso. Tozongelaka ndenge nini? Na nzela ya liwa. Mpo na nini Adam et Eve ntango babebisaki, banda ntango wana tomonaka Nzambe te? Tomonaka na biso Nkolo Yesu, tomonaka Tata Simon Kimbangu, tomonaka ba papa bango misato, mais Tata Nzambe tomonaka ye te. Soki okufi kuna mpe okokende, ah, ozala na chance bomona ye, ezali pe te. Likambo ezali wana. Yango balobaka ete tosalaka makasi tomipesa na mabondeli. Obotami, soki oza na chance mpe okoli. Bana mpe bazali kokufa na ba age nyonso okomi nango, moto akokufa na ye. Ozali jeune, okufi na yo. Ozali tata to mama, okoli, okufi na yo mpe. Mais position nini okokende nango? Mpo na nini liwa eyaki kati na biso bato? Tobungaka nzela. Na makambo ebele oyo tozo kosala, moyen tomona Tata Nzambe ezali te. Be Nzambe mpe atikaka biso te. Nkolo Yesu ayaki kolakisa biso nzela. Tata Molimo Mosantu mpe ayaki mpo na kolakisa biso nzela. Ba papa mpe bayaki mpo na kolakisa biso nzela. Bandimi mpe bazali, oyo mpe bandimlaka Nzambe te bazali. Mais biso bapesi biso ntango toyeba nzela ya Tata Nzambe. Toyeba nzela ya Nkolo Yesu, toyeba nzela ya Tata Simon Kimbangu. Tozwaki na ba papa bango misato bateyi biso. Lelo tobengami bandimi. Lelo tobengami bana ya Tata Nzambe. Sikoyo tokosala ndenge nini? Bango batikelaki biso makambo misato, bolingo, mibeko mpe misala. Na kati makambo nyonso misato wana, oza makasi na mosala nini? Yango na lelo oyo ba papa batikaki koloba na biso ete tosenga bolimbisi na lisumu oyo Adam et Eve basalaki. Tolata ba sac, pakola ba putulu. Poussière wana batumbelaki ba sac eza na biso na kati ya ndako ya Nzambe. Epai nyonso lingomba na biso ya kenda ya tata Simon Kimbangu tolataka sac. Na yango ezokozala likambo mosusu etikali. Mpo bakosaki biso mingi, kokosama ezalaki mingi, tobungaka nzela banda bokoko na biso babungaka nzela. Soki ozoke na nzela oyo ezali ke tout droit, okoki kobunga te. Mais soki oke na nzela oyo ezali ke ese separe, mosusu eke boye na gauche, mosusu eke na droite, obosani oyo esengelaki olanda, olandi yango te, babengi obungi nzela. Ntango obungi nzela, okosala nini? Zonga nsima, ozongela nzela wana, place otikaki nzela ya kokende. Ntango ozongi, ah, oyo okanisaki komona, omoni yango. Bolimbisi tosenga makambo nyonso, tosenga batata basengi bolimbisi epai ya bamama na biso bana, mama asengi bolimbisi epai ya tata na biso bana, biso bana tosengi bolimbisi epai ya tata na mama. Nini etikala sikoyo? Tozonga na nzela place tobungaka, tokɔta nzela oyo ya malamu. Programme totikali nango ya makasi nde yango wana. Me biso bato toza kocomprendre te nini etikali mpo tosala. Mpo batata batikali kosala monso, me Satan mpe azokanga banzela nyonso. Tolingi tosala boye, ah, moi ezali te. Osala boye, moi ezali te. Mpona nini? Biso nyonso likanisi eza ndenge moko te, toza koyokana te. Koma na bana ya Nzambe na bato ya Nzambe, na banzembo toza koyemba, toza kozwa mingi makambo mpe ekomi mingi. Me mpo tolonga, tokosala ndenge nini? Tolandi mateyi tata pasteur apesi biso, biso nyonso tosepeli. Sikoyo tokosala nini? Nzambe akokisela biso ntango wana ye akanaki ete bana ya Nzambe basepela. Likambo toza kozela nde yango wana. Lokola tobungaka nzela, nzembo nayokaka na dirira eyawe likolo, mpe bamusicien bazoyemba yango mingi. Dirigeant, boyebela biso nzembo wana mpo na nini? Pai towuti tozo koyeba, me pa tozokende tozoyeba te. Nini etikali? Mokili eza kaka na mpasi, mokili eza ya koningana. Tosenga concours epai ya tata Nzambe po ete mipepe ya mabe nyonso elongwa, abatela biso, abomba biso, akomisa biso bato minene. Tozongela nzela wana oyo totikaka, tobosanaka yango wana. Tozoteyama makambo ezali tobunga nzela. Ta oke oke okanisa, ah, tobunga nzela. Dirigeant. Merci dirigeant, merci Faki. Nzela ya koma ya pasi, tobungaka nzela. Mpe tokosala ndenge tozongela nzela wana Nzambe abongisela biso. Yo banda obotama na tango ya bakoko na biso, miroir oyebi yango te. Avant omona elongi na yo, peut-être oke pembeni ya mayi, mais eza nango flou. Otali ndenge ozali, elongi pe okomona yango te. Otelemi, elili ya yo moto eza na mabele, elili ya pamba, elongi okoyeba te ndenge defo nini eza na elongi, oyebi yango te. Bayeli yo miroir, mais na echange ntango okabi yango, eh, yo otika lisusu na eloko te. Pona nini miroir wana azui yo dejà makambo ekeyi miroir ya pamba bapesi yo makambo ekeyi po oyebi miroir te omona pe elongi te oyebi ndenge yango ezali te ba mosusu zamba mobimba echange yo oza na zamba te oza na kwanga soki boyokani Bapesi yo ebakata ya zamba monene mpo na kwanga kaka opesi moninga. Tala mpasi tozalaka nango. Me Nzambe aya kolakisa biso makambo nyonso. Ebongo sikoyo tokosala nini? Tobunga nzela. Soki olandi Nzambe te, nani akolakisa yo nzela wana? Makambo nini tobungisa? Nzayembo mpe alobi, Bomba ngai, Yawe, tomipesi na bino, bofongolela biso manso. Okende na Angola, mpasi yango kaka. Oye na RDC, mpasi yango kaka. Okende na Congo Brazzaville, mpasi yango kaka. Mais les trois Congo batieli motema. Sikoyo tokosala ndenge kuna soki ebebi, ah, mpona nini ebebi? Me kasi toza na etumbu te, tokosilisila yango ndenge nini? Tozali kokondane, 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 bozo comprendre te makambo etelemili wapi. Faut tomipesa kaka tata Nzambe, ah tosali pe ya mabe mingi, limbisa biso, zongisa biso na place tobosanaka. Tozomona makambo mingi, tozoyoka makambo mingi, mais soki totuni nani tokotuna? Nzambe kaka. Nani akosilisa mpasi na biso? Nzambe kaka. Kasi Nzambe mpe alobi, eh, likambo monene eza kozela biso. Nguya ya Nzambe ekomonana, dirigeant. Mpo makambo eza pwelele, me mpo na kososola, mpo na koyeba eloko moko te. Tozokondane kaka, tozokondane kaka, me tobungaki nzela te. Tozongela nzela na biso ya totikaki te. Makambo ya malamu tokomona yango, nguya na ye mpe ekomonana, bokasi na ye ekomonana. Dirigeant. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya ba ye aponaki bango basala na ye mosala esika moko. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai. Merci. Tolandi nzembo. Mokili mobimba ekolobama ke tondimi. Tosengi bolimbisi. Likambo wana soki esalami, ah. Esika toleyelaki mafuta nzoi, nde esika wana totika saki na biso ya mayele, tobunga nzela. Bongo nani akomema biso kuna? Tokoyebela yango ndenge nini? Place nini wana? Ngai na yo toyebi nini ezali. Babombelaki biso yango te. Me sikoyo tokosala ndenge? Boyokani ezali te. Tozali kaka kobebana, kobebana, kobebana. Ntango nini tokososola? Ntango nini tokoyeba? Ntango nini tokosalela makambo wana? Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tika totonda usiku musu ne lusia musu tutambuli kwa Tata Nzambi mukumba se mwana Tata mwana velela mukumba se ye mwana ye Tata mwana velela. Merci bandeko balandi, tosukisi mpo na mokolo mwa lelo dimanche le 7 novembre 2021 awa na Nkamba Yelusalemi. Tolandi maloba ya Nzambe na biso, mama ya likambo tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa lifuti. Nde na yango soki bolandaki biso na bokebi bonso, tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera papa Landu Afonso, nde na elobeli mama Magali Sunda, nde tokutani mbala ya nsima. Ciao. Mbote.